Bandeko ba bolingo, mbote na bino baye bomesana kolanda chaîne na biso ya www.zoomail1000.com. Lelo tozali na esengo mpona kopresente bino ba emission na bino oyo bomesana kozela. Ngai papa Roger Babo lelo na kopresente bino ba emission oyo bomesana kozela mokolo na mokolo mpona kotalisa na bana ya Congo eloko nini oyo tobombeli bango. Ngai mpe mama Rosalie Lokosu nazwi responsabilité monene na chaîne ya www.zoomail1000.com mpo na kotalisa na bapeuple congolais verité to bosolo oyo nini esengeli na biso bana ya mboka toyeba esika oyo bato bazali kokangela bato misu to bazali koyebisa bato ba makambo oyo ezali ndenge wana te. Ebongi malamu ete biso bato ya Zoomail 1000 totombola mongongo mpe toloba, tolakisa bango bosolo mpo ete mboka na biso ekende liboso, mpo ete bapeuple congolais bayeba eloko nini tokoki kosala, mpo ete nyonso tu ezali kaka mpo na lokumu ya mboka na biso, mpo ete ezali esengo mingi mpo na kotangusa bosolo na kati na biso ba diaspora congolaise oyo tozali libanda ya mboka. Na ntango oyo bozala kaka bisika bozali nde bokolanda basango ya www.zoomail1000.com. Ngai Bobila Dawa nautaki kolanda makambo oyo nyonso Ngwanda autaki koloba na mituna oyo bautaki kotuna ye. Nautaki kolanda yango mpe natali na ba internet, nasepeli te. Mpo na nini ye Ngwanda akende kofinga ngai, akende koloba makambo ya mabe na internet na kombo na ngai? Ngai nasali ye nini? Ngwanda akomi kofinga bato, akomi koloba bilobela. Likambo nini boye? Soki bokonzi yango na Congo ezali lisusu te, ezali lisusu te, bato mosusu mpe bazwa. Ye motema mabe ya nini? Tosalaki bambula ebele kuna tovandaki, lelo Nzambe alobi ezali lisusu mpo na biso te, mpo na bato mosusu. Likambo nini akomi bilobela? Akomi kokoma babuku, kofingafinga bato na kati. Na buku na ye akomaki, afingi ngai, oh Bobila boye, oh makambo ebele ebele. Ayoka ngai natuna ye, ayoka ngai nazwa mo, nazwa mpe, nazwa avion mpe nalandi ye na France mpo naloba ete Ngwanda ofingi ngai. Kasi ye akomi kofingafinga bato, akomi bilobela. Likambo nini? Ngai nakosepela te. Ngwanda atika ba biloko wana, azali lisusu mwana moke te. Ekomisi ye bilobela, kozanga bokonzi ekomisi ye bilobela. Abanda koloba nini oh Bobila Dawa, mwasi ya mokonzi, asalaki boye, asalaki boye. Eh, akende koloba pe na ndeko na ngai Fambi. Fambi asali ye nini? Fambi afingi ye. Mobutu alingaki Fambi mingi, bazalaki kotambola bango mibale mingi. Ezalaki kosala ye nde motema mabe, yango akomi bilobela, kolobaloba pamba pamba. Ye Ngwanda likambo nini boye? Eh, Ngwanda likambo nini boye? Atika, azala kimia, atika bilobela ya pamba pamba. Soki alingi azonga na mboka, azonga na kimia, atika kotanga ba kombo ya bato pamba pamba. Atika kofinga ba kombo ya bato pamba pamba. Azali koloba bilobela. Ngai Bobila Dawa depuis navandi na mboka oyo Maroc, ngai nasi nalobi likambo ya mabe mpo na Ngwanda. Ngwanda atika bilobela, nalingi te, nalingi te na kombo na ngai. Akomi kofinga meme na Bolozi, akomi kofinga meme na eh, na Bolozi. Bolozi asali ye nini? Bolozi avandi na ye kimia, akomi kotanga kaka kombo ya bato pamba pamba. Bala moto alobaki afingaka ye, bala moto alobaka mabe mpo na ye, mpo na nini akomi kofinga ba kombo ya bato? Mpo na nini? Soki alingi azonga na bokonzi kuna na Kinshasa akende kosala na baninga. Bilobela ya boye mpo na nini? Bilobela ya boye mpo na nini? Soki alingi mpe tokobanda koloba mabe nyonso to eleka lokola balobi ete mabe nyonso to tosalaka ezali misusu ezali ya kobombana. Soki alingi ngai mpe nakobengisa ba journaliste baya awa nayebisa bango makambo nyonso to Ngwanda wana asala. Ye abosani ba makambo ye asala na mboka. Soki nalobi nafungola monoko naloba yango, ye ayebi te ke mokili ekotomboka. Meme bana wana azali koloba ete bana na ye soki ba combattant ayebi te ke bakobalukela ye. Ye akoloba nini? Eh? Atika bilobela ya pamba pamba. Kaka nde kofinga kofinga. Wana nyonso tu motema mabe. Eh? Soki sete ye yale akomi mobali na ngai, ye na nini na kati? Sete ye yale asala asololaka na Mobutu. Mobutu tango azalaki maladi alobaki ete nakotikala na maboko ya sete ye yale. Eh, lelo ngai natikali na maboko ya sete ye yale. Ye azali kotomboka na likambo nini? Motema mabe na ye wana. Azali motema mabe tata wana. Azali motema mabe. Mpo na nini? Ye alingaka moto azwa te. Motema likundu. Wana nalobi yango. Azali motema likundu. Mpo na nini koloba ba biloko ya pamba pamba boye? Ozali kofinga finga bato na ba television, ozali kofinga bato na ba radio, ozali kofinga bato bisika nyonso. Mpo na nini? Eh? Mpo na nini? Soki bokonzi ezali lisusu te, ezali te soki tozali na eloko te, oza na ngo te likambo nini kolobaloba? Okofinga biso nyonso tu, tango Mobutu azalaka oliaka te, omelaka te, eh? Kofinga finga bato boye na makambo nini? Ngai Bobila Dawa navanda awa nasi naluka moto, navanda na esika na ngai, natalaka pe moto te, nakipaka pe makambo ya moto te, likambo nini yo ngwanda okomi bilobela boye na elongi mwindu lokola nganga nganga ya, ya, ya nganga ya satana, eh? Likambo nini boye? Ngai nazali kosepela te, okomi bilobela, okomi bilobela yo ndeko Mobutu, oyebi lisusu ndenge oyaka na mboka, oyaka na mboka na mapoki na miso. Eh? Bakoya na yo, nakomona ndenge Mobutu akoloba ete bokende, bope, bosukola ye, bopesa ye bilamba alata. Oyebi lisusu ndenge oyaka. Nyonso tu wana obosani okomi bilobela. Oyebi lisusu ndenge na ozalaka na mboka. Boni bilobela ya boye. Ntango ozali koloba makambo, kanisaka Ngwanda, eh, kanisaka. Nazali na kanda makasi eh, na biloko oyo nyonso tu yo ozali koloba loba. Na elongi mwindu boye lokola nganga ya Satana. Kosakana na ngai te Ngwanda. Ozali koloba mingi. Ozali koloba mingi. Ngai pe tikali moke na kobengisa ba journaliste baya awa, nayebisa bango makambo nyonso. Oyebi ete bato oyo yo bomwa, oyebi bato wana yo bomoi, oyo ngai naloba bato oyo otyaka na sanduku mokolo mosusu, babomi bango batyaka na sanduku bakei kokunda kuna nsima ya ngonga liema na olingi naloba esika yango. Likambo nini boye Ngwanda? Oza na bilobela, eh? Oza na bilobela ya kosala te. Kosakana na ngai te Ngwanda. Yo olingi olakisa nde lelo yo okomi moto malamu. Moto malamu ya wapi? Na olingi naloba na bambongo oyo bandaki koyiba ba fonctionnaire na ntango ya Zaïre bakozala nyonso. Yo kozwa bamali ya mbongo, bamali ya mbongo, bamillion, ozali kotinda tinda yango na babanke. Olingi naloba makambo wana nyonso? Olingi mpe nayebisa mokili maloba oyo Mobutu ayebisaka ngai mpo na yo? Kolinga te, kolinga te. Ngwanda, zwa nde kimia, tika bilobela na kombo na ngai. Ngai Bobila Dawa, nalingi te, nalingi te, nalingi te. Tika kombo na ngai. Soki ozali kokontinue na kombo na ngai, ekoyinela ye koyebisa yo. Po bana wana nde ya Londres bayebi yo malamu te. Soki bayebaki yo, balingaki balanda yo na sima te. Ngwanda, tika kombo na ngai. Nayebisi yo, soki ozali moto ya mayele, yoka. Ndenge nazali moto ya kosakana na ye te. Nazalaki mwasi ya mokonzi. Mpe ndenge nazali awa, nazali mpe na, nazali kaka mwasi ya mokonzi, mpo ete niveau ngai nazali ngwanda, yo okoki kosakana na ngai te. Yo olingaki ete ngai natikala mwasi na yo, nalakisa yo masoko, ebongo yo oloba ete, Ee, ozwa lisusu monoko na yo noganga, lokola naboyaki kopesa yo nzoto na ngai, nakei na ngai epai sete eyale. Yo okomi bilobela, okomi kofingafinga. Likambo nini boye, Ngwanda? Ngwanda, likambo nini nazali koyebisa yo? Keba na kombo na ngai. Keba na kombo na ngai, nazali koyebisa yo. Kofinga famille nyonso tu, mpo na nini? Wana ekomi kwiti po bokonzi ezali lisusu tokomi na kwiti ngwanda okomi na kwiti lotoko oyo omelaka melela yango bato oyo oza oya kokomi kosa te oloba nini okomi pastere pastere ya wapi pastere ya wapi soki ngai nalobi na tumbola makambo nyonso tu yo osala oyebi te ke bato bakokima okoloba pastere pastere yo okomi pastere depuis mokolo nini yo okomi pastere nakobengisa bajournaliste bakoya nakoloba makambo nyonso tu yo osala ngwanda tika komona ngai ngai ofandi na maroka awa natumoli yo te nalobi mabe mpo na yo te keba ngwanda soki osakani nakoloba mabe na yo na ndenge ya kosakana te oya ntango nyonso tuna na monoko na yo Bobila Dawa oyo mpe kotanga mpe komwa noko ya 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 noko fami noko fami asali yo nini ndeko na ngai fami asali yo nini ndeko na ngai fami asali yo nini eh motema mabe boye mpo ya nini bokonzi esi esili eh olobi tosengi pepe pepe pardon bozali kokontinue te kaka nyonso na mabe na yo yango nazali koyebisa na pepe kongo bosala keba na tata oyo tata azali se koluka se mokonzi soki azongi na kongo akoboma lisusu koboma koleka kutu ndeko na yo azali motema mabe azali motema mabe bandeko na soki yo na ngwana soki okontinue lisusu na kombo na ngai ngai nde tokosuka mabe Ngai nalobi mingi te, kasi soki okontinue na kombo na ngai, tokosuka mabe na ngai na yo. Kosakana na ngai te, Ngwanda. Tala mwindu lokola nganga ya Satana. Kosakana na ngai te, mpo ete namoni ete okomi kosakana na ngai mingi. Esili ko, obandi kolekisa ndelo. Obandi kolekisa ndelo, Ngwando. Keba na yo. Ngai nazali ya na maloko. Na, nazali kotumbola yo te. Nazali koloba mabe mpo na yo te. Yo okomi kokoma mabutu, kofingaka bato, kolobaka ba makambo. Keba! Keba, Ngwanda. Keba! Kosakana na ngai te. Kosakana te Ngwanda. Oyo ekomi ma, soki osakani ekolonga, ekolonga bitumba oyo ozali kokende koluka na Congo ekokoma ngai na yo. Ngai nakoluka pe bana na ngai awa bakobanda, bakobanda kokende kuna po ba combattre ba combattant na yo. Kosakana na ngai te Ngwanda, kosakana na ngai te. Zoba ya mobali nyama tala mwindu lokola nganga ya satana nyama. Ngwanda ngai nasengi na yo nde osukisa na kombo na ngai. Nalingi te, nalingi te. Tika kolobaka kombo na ngai pamba pamba. Ozali koyebisaka bato makambo ezanga ntina. Ozali kokoma makambo ba kombo na ngai na ba buku na yo. Tika kombo na ngai pe tika koloba kombo na ngai na ba television, tika koloba kombo na ngai na ba radio. Nalingi biloko wana te Ngwanda. Ngai nazali awa navandi na coin na ngai nazali kotuna moto te. Navandi esika na ngai. Yo okomi se na ba mikanda na yo kokoma makambo etali nzimbi, makambo etali mbala moto, makambo etali vangi. Boni okomi bilobela boye Ngwanda? Ngai nalingi makambo pamba pamba wana yo ozali kosala te. Eh, soki okomi na posa ya mokonzi, kende na mboka, luka mokonzi, ozwa mokonzi yango yo ozali kolela tango nionso. Okomi nde kofingaka fingaka bato. Elingi koloba nini ti Ngwanda? Eh? Ngai nazali mwasi ya ndumba te, kosakana na ngai te Ngwanda. Ngai nazali mwasi ya ndumba te. Ngai nazali mwasi oyo mpe navandi na ndako ya libala. Ata mobali na ngai akufaki, mais navandi mpe na ndako ya libala. Mobali mpe oyo navandi na ye azali mpe mobali ya solo solo, kosakana na ngai te. Eh? Yo olingaki nini? Ngai nakoma mwasi na mobali. Oluki oluki ngai ndenge nionso tu lokola nalobaki ete nalingi te, ekomeli yo nde ngambo. Likambo nini boye? Ngai moto namoni ndenge oyaki na mboka na bapoti na miso, salite ya ndenge wana. Ngai ata Mobutu akufi nakoki kolinga yo te. Eh? Likambo nini boye? Nandimi navanda ya pauvre na moniokoma nakende kolinga ye moto lokola yo Ngwanda. Likambo nini boye? Eh? Yo okoloba yo nde moto malamu, moto malamu ya wapi? Bakobenga yo mpe pasteur, bato oyo bakobenga yo pasteur bayebi yo malamu te. Soki nalobi na fungola monoko na ngai naloba makambo oyo nyonso tu yo osala, na bato ba mosusu bakobanda kosanza. Likambo nini boye? Eh? Mosala na yo kaka kofinga, mosala na yo kaka koloba mabe ya bato. Mpo na nini boye Ngwanda? Likambo nini? Eh? Yo ozali na masolo mosusu te okoki kobeta? Eh? Bokonzi ya Ngombe eza lisusu te. Okoki kokanisa, okoki kokanisa na vie na ndenge mosusu te. Eh? Yo ozomona kaka kaka bokonzi ya Congo nde ozomona. Tikela nde baoyo yo okanisi ba bato oyo baza na Congo bazali mpe na posa ya kozwa bokonzi te. Yo ozali komona kaka yo mbula ebele oyo osali oyo na Congo. Yo okoki kotika te. Eh? Kaka kolukaka bana na bato mpo na koloba osali bango ba combattant. Eh? Mpo ete kotindaka bana na bato bakende kokufa na masasi. Yo oko changer te Ngwanda. Eh? Yo oko changer bokonzi nini tata oyo? Eh? Olingi kaka kotangisa makila, kotangisaka makila, kotangisaka makila. Sima oloba nini? Oh, okomi koluka Nzambe apambola yo. Nzambe akopambola yo na bozoba ya boye tata oyo. Eh? Nzambe akopambola yo ndenge nini? Eh? Boyebi lisusu ndenge bobandaki kokosa Mobutu. Hmm? Bokosi-kosi ndeko na yo. Oh, makambo ezali boye. Bokei kosomba ba minduki ya mike mike, bolobi nini? Oh, bosombi ba minduki po bokende kobunda na balebele. Lelo balebele bango wana bakomi na Kinshasa te. Eh? Pona nini? Omoni lokuta na bino esika esuki. Nganda yo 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 ata mbele okomona. Yo ozali koloba makambo na kombo na ngai ozali kofinga ngai. Ngai Bobi Adawa nalobaka makambo na kombo na moto te. Nafandi na esika na ngai. Soki oyo ezali, soki likambo ezali, naluki moto tosololi. Ezali te ndenge lokola yo kokoma na babuku kofinga bato. Obandi kofinga bakelo wana, obandi kofinga bandimbi, obandi kofinga mabala moto. Likambo nini na bandeko na ngai? Likambo nini? Eh? Ofingi Nzimbi, ofingi mbala moto, ofingi fingi bato. Likambo nini boye? Okomi nanu kobimisa ba secret diplomatique. Yo ozali zoba ya mobali tata oyo. Ozali zoba ya mobali. Ape okoloba oh, osala politique po okende na Congo. Na masolo na yo ya lokuta wana ozali kokoma koma pona koloba nini oh, oyebi ba verite. Verite nini yo oyebi? Verite nini yo oyebi? Biso nde toyebi ba verite na yo. Olingi toloba yango nionso. Olingi tolakisa verite na yo polele na miso. na miso ya bato. Soki nalakisi polele na yo na miso ya bato, bato bakobanda kosanza. Ngwanda, tika biloko ya pamba pamba wana ozali kosala. Ozali mokolo, mipesa kilo. Ngwanda, ozali kowela kaka ozonga na Kongo. Yokanisi na Kongo bakolinga yo? Kongo bakolinga yo lisusu te. Osali bozomba mingi, obomi bato ebele. Oyebi makambo osali te. Yo kutu, soki totali malamu, mpo bato nde bayebi te, bato bakokanisa nde Mobutu nde azalaki motema mabe. Yo nde ozalaki mabe, mpo yo nde moto ozalaki koboma Mobutu. Makambo mosusu azalaki koyeba yango te. Mobutu azalaki koyeba te makambo yo ozalaki kosala. Ngwanda, bana, yo ozalaki kozwa bato, koenlever bato mpe koboma bato. Est-ce Mobutu azalaki koyeba yango wana nyonso? To azalaki kaka kokwela likolo na Mobutu. Likambo nini boye, kofingaka fingaka bato, ofinga bato mabe, ofinga Njimbi mabe? Likambo nini boye? Okomi bilobela nanga mito. Babuku na wana ozalaki kokoma, makambo ozalaki kokoma nyonso ya lokuta na kati. Yokanisi nani ayebi yo te? Kosala bato bayebi yo te. Nanga na oyo kuluna kuna na Londres kuna, bazali kondimela yo mpo bayebi yo malamu te. Yo ozali moto, ntango bokozwa bokonzi kuna na Kinshasa, okosala manœuvre yo kaka moto okobomaboma bato wana. Yokanisi toyebi yo te? Ngwanda, likambo nini boye? Oh, ezali nayebi te eloko nini ezwi oyo ekomi na moto na okomi bilobela ya boye. Tala kuna, mwindo lokola nganga ya satana. Ozali koloba makambo ezali nina, okomi koloba makambo pamba pamba. Biso bangala tozalaka boye te. Oyo mongala ya ndenge nini oyo? Oh mama, oh mwasi na nga akomi koyoka malili moye. Eza alingi azonga mboka. Soki olingi ozonga mboka, zonga na kimia olia koloba. Likambo nini boye? Ozali komonisa kaka bato pasi na makambo na yo, kozwaka bana ya bato mpona kokende komemaka bango kuna na Kongo, na kote ya badongo, mpo bakende kobunda te. Yo bana obomi bango mpona nini? Bimisaka bana na yo bakende kobunda, pesa bango minduki bakende kobunda. Omoni te ndeko na yo ma lisusu ndenge ezwi ye, akufi, bana nyonso mpe bakufi ya mibali. Oyo nini? Bana wana mpe bakotaki na makambo ya mabe. Likambo nini boye, Ngwanda? Ngwanda, tika, tika, bongola motema na ndenge ya solo. O pasteur, pasteur, yo pasteur ya wapi? Na lingomba yango bato bakokende mpe bakofuka bango, kotia bango maboko. Nayebi te bato yango soki mapamboli yango mpe baza kozwa ndenge nini. Okolamukana mpe na ntongo, liboso ya bato otelemi, okoloba nini? Oyo nazwi vision, Nzambe alakisi nga. Ngwanda, yo Nzambe alakisa yo? Nzambe akolakisa yo nini? Nzambe akolakisa yo kaka bato oyo boma boma na bankunda oyo tika na Kongo. Yango nini Nzambe akolakisa yo? Oyo Nzambe alakisi ngai, okomi koutiliser bato mpo balobaka ete Nzambe atalisi na vision, alakisi ete Ngwanda nde mokonzi. Yo kanisi toyebi malele nyonso tu oyo ozali kosala te? Tika bozoba, papa, tika bozoba. Na suki wana, nalingi kutu koloba lisusu te. Zala mayele, yeko bongola maloba na yo ya mabe ozali koloba wana. Ngai Mobila Dawa, nafingaka yo te, nalobaka makambo. Lelo soki nalobi mpo namoni esi eleki, esi eleki. Bongola makambo na yo wana ozali kosala. Nalingi te, nalingi te. Mpe nefandi na mpo na ngai wana, nazali kotimola moto te. Ngai Mobila Dawa, soki nazali koloba boye lelo, namoni esi eleki. Obandi kolekisa. Ngwanda, pasteur, pasteur, yo pasteur ya wapi? Pasteur ya wapi yo? Pasteur mpe otelemi ya bato mpe bayeba ti na bato bakokende bokotia bango maboko. Pasteur Ngwanda, bato yango mpe baza bazoba. Soki bafungoli, Nzambe afungoli baza film ya makambo na yo osala na basike, bato mosusu bakobanda kosumba na bilamba. Lelo bakondima yo mpo nini? Bayebi ete mingi bayebi ete pasi ya poto yango bakolanda yo mpona bambongo wana. Eloko nini yo olingi oloba, Ngwanda? Na suki wana lelo, nazali koyebisa Ngwanda, soki eza na kombo na ngai, soki eza na kombo na ngai, soki olingi osalaki pasteur na yo, bato bandimela yo, sala yango na malembe. Kosala yango na kombo na ngai Bobila na wa te. Tika mpe kotakaka bakombo ya bato pamba pamba na buku na yo ozali kokoma minene lokola babible ya kala oyo ntango ya ba Abraham na ba Moïse. Likambo nini boye? Likambo nini, Ngwanda? Okomi na monoko makasi, okomi koloba mingi. Ngwanda, yo okomi koloba mingi, mais yebaka ete omikosi, omikosi. Lokola yo ozali kotanga kombo na ngai, ngai nakobenga bajournaliste, bakoya, nalobela bango. Pasteur, pasteur, yo pasteur ya wapi? Yo pasteur, yo bato mpe bakoloba ete pasteur na biso Ngwanda, pasteur na biso Ngwanda. Bazali bazoba. Naya koseke ngai ntango namonaka boye, naya koseke na bio. Tala bazoba oyo bakobenga Ngwanda pasteur. Pasteur ya wapi? Pasteur ya wapi? Kozanga bokonzi mabe mingi. Sukisa na kombo na ngai na bandi oyoki. Bandeko babolingo, na bandi bouti kolanda émission na biso oyo tosilaki kolekisa yango po ete boyeba basango nini oyo bino bobandi kozela. Na bandi ete moto na moto asili kotirer leçon na ye na oyo esili kolobama na esika oyo. Yango ete tosengi na bino ete boboto ezala na bino na bafamille esika bozwami. Na bandi ete mbala ya nsima, biso bato ya Zumel Mille tokozanga te mpona kopesa bino lisusu basango oyo esengeli mpona bino. Tosuki wana mpona lelo. Merci mingi. www.zumelmille.com ezali wana mpona bino. Na bandi ete bokozala déçus te. Nsima ya bangonga nde boyebi nini oyo tobomeli bino. Merci.